Na Nord Kivu, bitumba bibakisami na ntongo ya lelo kati na batombo kiba M23 na ba FRDC na territoire ya Rutshuru. Na ngambo esusu, mapinga maekolo masakoli mabomi babundi ya bamai mai basato mpe bakangi bane basusu butubuliki na Karuruma na territoire ya Beni. Mopanzi sango ya ekolo Congo démocratique Steve Wembi oyo asala kampo na zulunalo ya America New York Times azali komona na te wuto ebandeli ya mposo eye na Kinshasa. Lisanga ya bapanzi sango ya ekolo Congo démocratique na ba media ya molongo lokola New York Times bazali kosenga bolukiluki na ye. Bilenge zomi ya Congo Brazzaville bazwi lisungi ya koleka million zomi na mwambe ya France CFA na francophonie po babanda mwango na bango ya mombongo. Misalami ya bango mitali mingi koboko la mbisi, koboko la bibwele, kolona, kokila salon ya beauté, kosala vino na jus pe misala ya informatique. Ekolo Burkina Faso ezumbula matari ya sika ya ba ministre ntukumi bale na misato kachi na bango basoda basato pona kokamba mboka kino bozongi ya ba civil na bokonzi na juillet 2024.